Ntango mobali akufi, ozomitungisa te mpona liwa ya mobali mingi, mozomitungisa bato baloba te ke ozalaki na Fredi. Bavideo wana emonanaka te, ozobanga nini? Ye andimaki yango ntango azalaki na bomoi selo yo. Moto oyo bozo souhaiter mes sincères condoléances ebele ye wana. Bandeko, ba telespectateurs, ba chinois, bato ya Carine Mokonzi, nazo diaboliser ma Jackie te, mais nazoloba realite. Soki bomoni nazo diaboliser ye, wana etali bino. Mais nazoloba oyo eza verite, realite. Motema oyo eza na ma Jackie. Ti mobali nakufi, lobi azoloba bien. Oyo kuta kufi akoka ngai te. Alobi yango na monoko na ye na force nyonso devant Carine Mokonzi, mami na bino de la chaîne. Mauvaise liaison. Oui, oyo akondima te etali bino. Carine Mokonzi na Maïkaki égale mauvaise liaison. Yango boyoki ngongo wana ebeti. Azali bisika ya mutu oyo esengeli te. Nakosepela soki Carine aza na ye, ezala kaka mpo na interet ya mbongo ou bien asombelaki biloko. Nazali mutu moko sans cœur. Awuti oboya Vegas mpo na kaka matanga wana mpo na nini? Mpo mbongo. Mbongo nde moto ezosala nyonso. Pourquoi ba infirmier, ba docteur babangela ye te mpo na marraine? Est-ce que azobeta lisolo complet? Azobeta ndambu ndambu soki ebimi. Botala ba entourage na ye oyo bazwa na matanga. Soki otuni bango, bango nyonso bazoloba baza na mibali na bango. Oui, mwasi nyonso azalaka na mobali. Soki otuni ye, akoloba aza na mobali. Mais quel mobali? Mobali abala ye to mobali ata abala ye te, bavandaka nde na ndako. Mobali azwa ndako bavanda na ye, bazwa ndako bakende na mobali na bango. Mobali koloba oza na mobali elakisi te. Alors bino moko bolobaka, yebisanga soki oza nani. Bato otambolaka na bango, yebisanga bato otambolaka na bango, nayeba soki oza nani. Alors botala ba camarade nyonso ya Majaki ya motema bayaki mpe na motanga. Baza ba nani? Bazala ba nani? Basala nini? Ba vie na bango nini? Majaki na Champagne bakufeli mibali ya mindele, bakufeli bango difference ya 3 mois. Matanga ya Majaki eleki en live. Bato ebele ba souhaiter mes sincères condoléances. Matanga ya Champagne eleki to ezo continuer koleka na discretion. Bato bazo souhaiter mes sincères condoléances nazomona bango te ou bien nazoyeba te kote nini bazo souhaitele. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko Champagne kombo na ye eyokana liboso ya ma Jackie. Champagne Jael alobela ye avant. Champagne Carine alobela ye avant. Champagne azali grande sœur biologique ya Jael Show marechal ya equipe nationale. Ti lelo bato ebele balingaka Jael Show. Pe Champagne azali mutu oyo ayebani, azali anonyme te. Ayebani mpe liboso ya Ma Jackie. Kasi akufeli mobali sima ya Ma Jackie. Mes sincères condoleances na ba chinois mpe na ba telespectateurs naza komona yango mpenza te to namoni yango te. Ma Jackie toyebi ye sima ya champagne toyebi ye. Ntango tomoni Carine, Carine na poto toyebi ma Jackie. Alors ma Jackie matanga na ye eleki en live. Bato ebele ba souhaiter mes sincères condoléances. Na basi mibale wana bakufeli mibali, mibali ya mindele, mibali ya mbongo. Champagne overdose. Champagne mwa yaya ya Jael Show. Jael Show ntango apresenta yaya na ye, apresenta chaque jour ke azali mwasi ya mondele, ke Champagne afutela yanga hotel, Champagne atindela yanga bambongo. Ndeko na ngai yango asa asungaka ngai, aza mwasi ya mondele, mwasi moko fidèle. Ken Mpiana akei kuna bakutani bafandi apesi Ken Mpiana mbongo. Ken Mpiana aza kolala quelque part. Ken Mpiana azongi alobi ke abimaki na ye bafutaki ye 500 euro. Eshokaki ndeko na biso ya mwasi Champagne. Bato nyonso balandi na image eshoka ye vraiment na ndenge ya kosakana te. Banda mokolo wana alapa internet, atika internet ti mobali na ye akufi, toyoki susu sango na ye te. Tout le temps Champagne alakisa ye aza femme fidèle. Alakisa aza toujours na mobali moko meme soki akosa ye to akosa ye te mais na maloba na ye na maloba bato na caractère na ye ndenge etouchaki ye ntango Ken Mpiana akoselaki ye makambo vraiment tomoni ke azalaki fier te abima na net ayebana na bato echokaki ye abonga apesa vie na ye kaka na mobali na ye soki pe osololi na ndeko na ye meme Jael ndenge aza na Afrique du Sud bayebi champagne vie na ye kaka mobali na ye mobali na ye pe vie na ye kaka champagne ti ntango abeli ti ntango atiki biso toujours ensemble mobali wana aza na mbongo champagne azozela heritage te mais heritage ezalaka deja ya ye mobali wana asombela ye deja lopango na Afrique du Sud lopango na poto ye fidèle na mobali na ye ntina mokolo ya lelo au contraire eza te soki a trompa ye en tout cas tomona te esina ezala te mwasi moko avec dignité akufeli mobali avec dignité matanga ezali discrète discrétion meme na facebook ya gel bazolobela yango te meme na youtube ya gel bazolobela yango te champagne alapa net surtout na moment oyo abongisi ya ye mobali etre cher azolakisa ata eloko moko te azolakisa ata bomengo empire oyo batikeli ye te aza toujours calme bandeko oyo bozolanda nga nazobakisa nazobakisa te nazofinga nazofinga te nazobilobela bino sango Bino pe soki bozali awa boza na posa boyoka lokola nazosala foti te bo continue koyoka ngai. Ma Jackie, ma Jackie, ma Jackie awumeli na mobali. Ma Jackie sœur ya Carine toyebi ye biso nyonso. Aya na poto 18 ans. Aye na Belgique balingani na mobali amikokisaki 20 ans te. Babalani na mobali fidèle. Ma Jackie fidèle ya mwasi ti na 48 ans. Na 48 ans mpo sikoyo aza na 52 ans basali 4 ans na Freddy Vegas mwasi moko fidèle aye kozwa Freddy wana histoire biso toyebi te ma Jackie abima abimi Karine Mokonzi abimisi ye abimisaki liboso mobali attache tomona moto moko ya libandi ya bogar ya pembe azolamba en tout cas tolobi Karine azwi moto wapi ya propre de cas nsima totala tomoni mwasi moko majaki toyoki ke aza mwasi na ye majaki mokili mobimba bamoni majaki bana kin ba charge bayambi majaki na nani na mobali na ye Freddy Vegas mokili eningani balobi te baza couple ya bien couple ya kitoko majaki yoka fier yoka esengo nabakisi eloko te nalongoli mpe te boyebi yango bino nyonso feti ya bana membre esalami attache ya ye azo anime feti esalami kitoko bana membre babini basepeli bamoni attache na biso aza mpe na mwasi na ye tolo evanda mwasi kitoko feti eleki kitoko 2021 2021 Majaki akufeli mobali. Majaki azwi matanga. Mokili ezotuna matanga nani wana? Yoka Majaki aza na matanga. Majaki nini bozotuna? Majaki Vegas aza na matanga. Matanga ekomolakisama na direct ya Karine Mokonzi. Bato nyonso bavanda calme, bazoyeba te soki Majaki akufeli nani. Papa robot curiosité etonda alobi bon na matanga ma Jackie ezala soki akufeli nani to nani wana etali biso te me eloko etali ngai papa robot fo namona Freddy Vegas avandi wapi eske Freddy Vegas akufi to ye moto akufeli ndeko natali ba video Freddy Vegas azomonana te natali ba video Freddy Vegas azomonana te nalobi te seke avandi kote mosusu kote mosusu basi mpo bisika majeke aza nazomona mibali te me nalobi tika nabeta na facebook mpo facebook ekoma kolakisa biso bisika moto azali lokola bango balinga succès neti biso nyonso balinga komonana neti biso nyonso alors likambo ezali awa nakomona Freddy Vegas nakomi kombo Freddy Vegas mbala moko libandi na ye elakisi ngai yeyo nakoti natali video Freddy azobina na salon moko liboso ezalaki na matonge te o oh. nandimi te nalobi te oyo ya date ya kala natala date boye non date ya meme jour oyo nga natali na moi nango kaka nalobi te likambo ezoleka nalandisi jour alobi nakomo surveille Freddy azobina azotambola azoloba oh me nalobi oyo nani akufi mwasi na yo Majaki Vegas amemaka na nkombo na yo akufeli aza na matanga ezala na Congo ezala na Mbuji-Mayi ezala na Mayombe me yo mwasi azomema nkombo na yo mokili eyebi bino yo ozobina oza partout namoni kaka ezosimba te nalobi te. Oyo fo ezala likambo ezali awa. Obi bakabwana. Namoni siko Freddy na matonge. Nalobi video oyo nakorata yango te. Nazwi video nasali na bando obwaka ba cri. Freddy Vegas osi obala nano te nabala natika liberte na ngai na nani yo soki okobala bala na yo mbala moko nayoka coup de fil coup de fil babengi ngai nani abengi ngai liboma alobi na ngai majaki alobi soki otie foto na bavideo kotia ye te kosangisa ye na fredi te naye koyeba ke likambo ezali awa basi bakabwani nsima na yango mpe naye kozwa ba coup de fil ya ye moko majaki makambo tosolola moye naloba eza te me bomonaki majaki asali direct alobi bo desabonne pa ya papa robot azo tourmente ngai ayaya champagne na majaki basi ya mindele Moko aza na ebembe discrètement, moko ebembe ezali en public mpe azwi ba ba condoleances ebele. Mokili elingi ye. Champagne nayebi te soki mokili elingi ye. Majaki asali ba 30, 32 ans ou bien 30 quelque na mobali fidèle. Mobali akufi atikeli ye mbongo, mbongo eza nanu bloque, fo basala makambo na leta po azwa mbongo. Mbongo oyo batikeli ma Jackie, sango tozoyoka batiki ya ye, mobali atiki heritage. Me tozomona mama moko na ndako bazobenge marraine, heure moko toyoki azali mama ya mobali, me soki aza mama ya mobali Ndako wana ezala ndako ya mobali to ndako familial? Po soki eza ndako familial elakisi heritier ezali mama wana. Mama wana sikoyo soki azalaki maladi makasi liboso ou bien azalaki immobile liboso ya mwana na ye seke atikaki mwana na ye a gerer mbongo nyonso ya famille. Soki mwana ne akufi liboso ye, elakisi mama wana azali heritier. Marraine sikoyo azobela, aza wapi? Aza na hopital. Lobi na direct, Majaki alobaki auta kotala marraine, nsima na yango aleki na cimetière. Karine atuni ye, olekaka na cimetière? Alobi oui, nalekaka mbala ebele na cimetière. Atala mobali na ye, quel amour, quel amour. Alors Majaki mokolo mosusu alobi marraine ya maladi bakende hôpital mpo asolola na ba docteur, akotaki te mpo balingaki kokotisa mokolo wana te. Marraine bino nyonso bolandaka ye na television, bolandaki ye na ba direct ya Carine Mokonzi. Marraine balesaka ye ndenge akoti hôpital, moto nyonso azobanga akoki kokufa, me bamonganga ya ba belge balingi te akufa. Pourquoi balingi te? Bazosala makasi. Pourquoi bango ba decidaka Majaki akota to akota te? Ekoki kozala mpo ntango mosusu bilamba alati lokola awuti libanda akoki kokontamine ye, ou bien ekoki kozala bazobanga comme Majaki soki marraine akufi, Majaki akomi heritage heritier total, yango wana fo batiaka ye libanda. Bandeko nafingi nafingi te, nazoloba realite ya mokili. Alors Majaki alekaka na cimetière atala ye mobali na direct ya Carine Mokonzi. Majaki alobi mikolo ekoya bakomona ye na mini jupe ndambo ya litako ezomonana. Carine akamwe. Majaki alobi naza na 52 ans nakolata. Carine alobi okolata yango vraiment? Ye alobi nakolata ko nani akolobisa nani akopekisa nga? Oyo kutu ozalaki na yawa ti ntango akufi akoka ngai te. O Nkolo. Majaki alobi, oyo kutu tozala na yawa ti ntango akufa akoki ngai te. Majaki alobi, oyo tozalaki na yawa ti ntango akufi akoki ngai te. Quel amour Majaki azala nango na mobali na ye. Quel amour ezotinda Majaki akende talaka mobali na cimetière. Maloba nini azoloba nini na cimetière? Azolela ye, azokende tala ye ndenge amanke ye, to azokende wana nakoloba te, nakoloba te. Majaki na 18 ans bazwani na mondele, mondele asaleli ye bar. Majaki ntango abalanaki azalaki vierge te, azalaki ya kotoboka. Meme ozwi ya patron okotisi yango ekokota, me basaleli ye bar. Bar Majek azoteka bar nezo fonctionne succès elenge muasi yoka beaute bien sape nazalaki toujours fidèle naza siri bino nyonso bozondima ngo bozondima ngo majaki fidèle fidèle ntina age ya 48 ans nakanisa bino nyonso bozondima ngo bozondima ngo Na age ya 48 ans, ma Jackie, mobali na komi maladi. Apesi autorisation ndenge ba mindele bazalaka. Boza sur ou bien boza sur te. Ma Jackie akomi na Freddy Vegas po basali 4 ans. Na age ya 48 ans tina 52 ans. Ma Jackie asali banda na age ya 18 ans ti 48 ans, 30 ans na mobali. Mobali abeli, moyen satisfaire ye eza te. Mwasi yango oyo moyen ba satisfaire eza te, aza na 48 ans. 48 ans. Problème eza te, mindele basalaka yango. Mais mindele ba autorisaka jamais. Soki atindi yo zwa moto mosusu, ata ye azwili yo, ata moto yango ayaka na ndako boliaka na ye. Ba mindele ba autorisaka jamais okomolakisa ye mokili mobimba obomba ye. Majaki asalelaki yango, abimisi Freddy Vegas, abombi mobali. Biso nyonso toyebi ke Majaki mobali aza ne kaka ya visa Vegas, histoire mosusu toyebi te. Bandeko bokoloba abombaki yango mpo eza vie privee. Kobima na Freddy Vegas eza mpe vie privee, eza vie publique te. Surtout ora abima ata na kombo na ye Majaki abimaka na Freddy. Malati kombo ya Freddy Vegas ti lelo na monoko na bino bozokoka kolongola kombo ya Vegas te. Faux Olga Kabelo ayaka alakisaka bino ndenge babengaka Majaki Power te mais Majaki Power. Mais boza toujours na difficulté. Eloko boyebi kaka eza na facilité Majaki Vegas. Alors mobaya mundele mwasi na ye soki akei ye atikali wana fo amela bakisi. Mwasi na ye ntango azobina na Congo ye fo amela bakisi. Ntango na internet mwasi na ye nkombo ezobima Majaki Vegas. Bana Majaki bakoyeba, bakoyeba mama na bango soki asala nini. Mwana nyonso alingaka ayeba mama na ye aza wapi, azosala nini. Meme akoma kovanda pa mosusu. Soki tembe, botuna Carine Mokonzi, alingaka ayeba te bisika mama naza, na soki azosala nini. Ndenge moko bana Majaki bayebaki mama na bango akomi Majaki Vegas. Oyo alali wana, oyo azotambola heure moko na ba douleur, akei na baninga na ye komona power mobali ya Majaki. Bandeko, champagne bazo souhaiter mes sincères condoléances te. Ma Jackie bazosungo ye te, sincère condoléance. Bino nyonso bolingo na ma Jackie. Champagne on dirait aza anonyme. Champagne on dirait bayebi ye te. Mais Champagne aza star ayembaka. Meme na Cape Town mais bato bafutaka ba ticket. Alekaka pe na television. Champagne Carine Mokonzi abwaka ye. Champagne azali yaya ya Jael Show kombo elobama makasi na equipe nationale tango kombo ya Miriam Mokonzi ezolobama. Ba yaya mibale baza kotangama, yaya ya Carine Mokonzi, Miriam Mokonzi na yaya ya, ya Jael Show Champagne akufeli mobali aza na matanga ti sikoyo mes sincères condoléances meme na page ya Jael Show eza te meme na youtube ya Jael Show bozokoma te ma Jackie bopesi ye bolingo nyonso mais ma Jackie oyo bopesi bolingo na 18 ans abali Messi Power basaleli ye babar bapesi ye nyonso basombeli mapango na macampagne ndako wana bokendaki na Freddy Vegas ba charge baye bomeli bosali feti ezali basombela ye na Messi Power mabomba ye akunda ye ndenge akunda bandeko na ye mosusu bobosana te majaki babotama 40 et quelque mais soki otuni ye na poto bandeko no biologique boza na bango combien oyo bobotama papa moko to mama moko ou bien papa moko mama moko akotangela bino oyo ya mobali atangaka misusu wana babotama bamama mosusu soki bolobi atanga bango ayebi kutu te soki baza vivant ayebi mpe bana na bango te comme tel akoko croise na bango na nzela akoyeba te alors majaki azozwa ba sincère condoléance ebele bino nyonso bolingi ye mpo na nini ma Jackie moto malamu alingi Carine akozala na Carine bongo oyo abala ye asaleli ye babar asali nyonso minimum ya respect akoki kosala alinga kopresentaka nkombo na ye mundele nyonso bandeko ngai nayebi nasali bamvula ebele na poto nabota mpe na mundele Nayebi mpe ndenge bachanzaka mwasi to mobali na moto mosusu. Nayebi mpe ndenge mondele atikaka bima na fille oyo to bima na mobali oyo. Ça dépend ya dialogue na bino, ça dépend ya ndenge akomona eloko yo olingi. Mais mondele akokotika jamais obomba ye azomonana te, ozwa susu komba moto mosusu olati Olakisi ye kaka na mokili te na kati ya Belgique, molakisi ye na internet, beleli etikali. Ntango mobali akufi, ozomitungisa te mpona liwa ya mobali mingi, mozomitungisa bato baloba te ke ozalaki na Fredi. Bavideo wana emonanaka te, ozobanga nini? Ye andimaki yango ntango azalaki na bomoi selo yo moto oyo bozo souhaite mes sincères condoléances ebele ye wana bandeko ba telespectateurs ba chinois bato ya Karine Mokonzi nazo diaboliser Majaki te mais nazoloba réalité soki bomoni nazo diaboliser ye wana etali bino mais nazoloba oyo eza verite realite motema oyo eza na majaki ti mobali nakufi lobi azoloba bien oyo kuta kufi akoka ngai te alobi yango na monoko na ye na force nyonso devant Karine Mokonzi mami na bino de la chaîne mauvaise liaison Oui, oyo akondima te etali bino. Carine Mokonzi na Mike égale mauvaise liaison. Yango boyoki ngongo wana ebeti. Azali bisika ya mutu oyo esengeli te. Nakosepela soki Carine aza na ye ezala kaka mpo na interet ya mbongo obi asombelaki biloko. Nazali moto moko sans cœur. Awuti oboya Vegas pona kaka matanga wana. Mpo na nini? Mpo mbongo, mbongo nde moto ezosala nyonso. Pourquoi ba infirmier, ba docteur babangela ye te mpo na marraine? Est-ce que azobeta lisolo complet? Azobeta ndambu ndambu soki ebimi. Botala ba entourage na ye oyo bazwa na matanga. Soki otuni bango, bango nyonso bazoloba baza na mibali na bango. Oui, mwasi nyonso azalaka na mobali. Soki otuni ye, akoloba aza na mobali. Mais quel mobali? Mobali abala ye to mobali ata abala ye te bavandaka nde na ndako? Mobali azwa ndako bavanda na ye? Bazwa ndako bakende na mobali na bango? Mobali koloba oza na mobali elakisi te. Alors bino moko bolobaka, yebisa nga soki oza nani? Bato otambolaka na bango, yebisa nga bato otambolaka na bango, nayeba soki oza nani. Alors botala ba camarade nyonso ya ma Jackie ya motema bayaki mpe na motanga. Baza ba nani? Bazala ba nani? Basala nini? Ba vie na bango nini? Alors eza mpe ma Jackie. Oui, ma Jackie soki ekobeba ebeba. Nalobi kaka verite, realite mpo boyeba ke moto oyo boza na ye aza sans cœur. Nasukisi awa. Ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.